Bon. Non, ya. Boga non nzimbo. Bo consommer non nzimbo. Mata mzoba. Bakonta minyato. Bonsoir à les filles, d'amour déjà de comme minuit, bat au bok misala, baké misala, mais lobinoya bande kola. Bobi kani na yaka tous les jours comme d'hab, lobinoya. Donc lob metinga na ya vraiment sous bien. Et tinga manaza sous bien na ya li susu. Ezamwano Laetitia. Laetitia foyo ya nanu awa. Laetitia foyo ya. Laetitia foyo ya. Oyo kana umona no mwasa kitoko nane liboso no ale na kitoko. Oyo kota na TikTok ni. Ponga Josiane, na kokota na TikTok na ote. Na kota na ba bordel na ote, na kota na makamu na ote, sans que ba benga nga ba ebisanga. Sans que ba benga nga ba ebisanga Laetitia. Yaka. Yako swananga no mwa mukie ma chérie. Ma chère. Laetitia. Talanga bien. Lobi no ye la yo. Lobi no yo expliquer détail tout. Na mutu abenga ki yo poitine de la yo message. Il y a 13 ans na Priscilla. Lobi ngana ko ya ko yebisa yo ki ye. Peto no yo tanga kombo na ito no finga ye. J'espère au peta. De quoi finga ka quand tu wana kina ko finga kuna akoshanger ko mo finga nga Laetitia. Tata na yo. Tata oya bota yo, tata na yo oya bimiso na likata na ye. Eric Mokabe. Ayebi ne basumba lopangu na kilite. Mama oya yo abota yo amana piki même kuse. Ayebi ne basumba brikite ya otonga. Omoni brick ya otonga sumite mama na za envie akufite. Mama na akufite Laetitia. Ayebi ne basumba lopangu te, nde basumba brikite. Yo moko mwana Olandi, oyebi ne basumba ka brikite. Pecho okota mabeloko somba te Laetitia. Letomoni ndako. Yanga. Ndako yanga. Oyo ozwa na vino te. Oyo luki. O ti okota mabeloko ka na vina ngate. Oyo biloko sako rage. Obi rage sala ko poani. Batato basumbisi bana. Basumbisi 5 eh. 5 tata basumbisi 5 bana. Wana 5 tata 5 bana. Laetitia, mwana noa liboso. Elongi mabe. Manuela, alo kola minwe bima reke, tala mwana elongi mabe. Wana mwana elongi mabe na vi, so tali mwana lokwa likuanga nzala. Mwana nono ya liboso. Tolongo ya mibale kuna batepo batete dona na Stéphane. Alo kwa kizengi mongoli, tala mwana bota lokwa trisomie. Mwana ana misu lokwa ba trisomie. Omoni batu baza ba piki, baza ba misu e baluka boye, ba misu kenelo kwa ba mongol. Mwana nazo lokwa mongol. Yo que comparer mwana na yo oya o maki de côté mettre gauche droite à Sibi. Oyo vie na nga César à Sibi. Yo que comparer yo mwana na nga Métisa kitoko na bana na yo. Oye po ani na eloko esalo bongo Laetitia. Tuna ngani? Omoni ne na tekindako. Na tekindako o ba biloko akini o nyeso eke kini, eke shenga.
Laetitia, oh nyo c'est que chenga. Oh que chenga na Kishasa. On a plus de 30 batele oyo. Plus de 30 télé oyo. Yamine ne goûte nous parlons pas. Oh tout. Et qui 500. Yo Laetitia, ngano ka compétition Kishasa. Kishasa fia libabe. Obira Josanango. Pour na l'école na chance. Pour na l'école na vie bien na poto. Tout temps ba camarade d'Afrique té. Tout temps ba camarade à poto. Koko la poto. Laetitia na leki yo. Na leki yo na vie na poto. Tu okota mabele rage no ona obi ma rage Josanango. Na bala mobala kipakanga makida salite kota kangate na miyebi ko respecter nzoto na kobota bana batata te Laetitia yango yesela ko pasi kene ko somela mama no mabele mama nanga kufa na 22 kg soki 26 na kitsa kutuka nchaka 2 kg na nzimi pourtant de kufa kato kufi na 100 kg o kuma kama mikuwa mama no amana tu okota mabele ibine basomba brikite aibine balala na lupango o ya sombite Laetitia moninga valeur nanga différence ngano loko na oleko bomengo mbongo via bien libala klebowa Laetitia oyo ozwate oyo baba lutte Laetitia ifa bala yo Laetitia mana tata basungiso bana 5 obi rage zala nango omitela ko bi na kitoko moza kitoko te siko mobala olingo ndeni ozana okshege vulgaire illettré, alphabet. Mobile non lingo. Yo mto ça illettré. Illettré. Laetitia ça illettré. De naissance, oui. Bando bota mozaka illettré, bando na Kishasa. Maman no atangisa ote, maman no kokoko ta classe bien te. Maman no mana piki me lokola yo kuba lokola yo kokoko to classe te. Maman no alia mutu lito ya mela mutu lito yi. Maman Laetitia ba omona na mela mutu lito ya na libumu, kota na libumu. Lito ya mutu. Amela du na libumune yo ko compare vina yo a salité na yanga o mo teke muninga mo sika ko aka canon vrai chirol bakali boso no le to tala te o ka somote ndongo monanga canon na chérie o sentir canon na chérie yo ka vieille lengi yo ka biso do na poto. Omoni Priscilla oba atika na vertige à vie. Priscilla atika na liboma ya vie Laetitia na oyebisa o lelo. Priscilla sibana John alia libolo na alia lisoko munene wana okoti siso fina John ilikata. Yo zanga lisoko saka babutu. Cauchemar. Nathalie Milolo. John alala na lisoko munene. Yo zanga lisoko cauchemar. Yo. So mbala osi baba si seko eza eloko mongo ekoka oti. Okay. Wana eloko mona ndakata nzoto na we ya pio. So okota mabelo za pio. Laetitia compétition ngana osano yo na John. Na mona bi na Kishasa lokwa mama ngeni ninga kekini. Na mona bi na Kishasa lokwa zo mondele. Okay kina sumi mabele. Na mona kini lokwa ke zinena okay ne forme ya mobimba. Wafia libabo wana via bien te. Na lekio na vie. Ndako oyo zenda kwa letete ngana ko ovana ndako letete na age na wana Laetitia so zakilo kwa ngana boti bana seki si babala nga basumela nga pavillon et pas congolais et pas mondelete yo nga bien zoba illettré alphabet bandina neliti na jova tina nik tina mama no mana alphabet illettré yo nga bien na betela yo so ki na bota ki bana 5 mais basumela nga pavillon pas congolais et pas congolais mondelete. Po congolais na mboko yo so bo beti makapta G papa okuta tout Laetitia so fait libabe moni rage sala ko nde na bala na vie nde na koma vie ya bien boye nde na lekio na vie po ti na kota mabele Laetitia mukoma to siko lekanga na kitoko na lekio libele ya kotelema ekoyate elongi ya nitricage ozwi kabela yomo teta mutu na nga yangoyo o suki na nga nyonso o nyonso suki na nga butala yango suki nanga nitricage yombo na tchaka yombo te gel na chete na che mai na kangi nini kitambala na bendi suki nanga na mai na pen na kangi kitambala tene sali
na gel ti na obenda yo na bendo bakoto yo Manuela yo na leki yo na kitoko ti okota mabele yo na leki yo na chance na leki yo na via bien basumi nga ndako na poto basumi nga pavillon bo pesa nga sunda kuna mbongo na ko suma sunda kuna Kinshasa na fonga so entreprise na Congo yo zue wapi le quoi salité yo comparé bana no ba batar o mama kida salité batata ba ebante na mobali o alala nanga kitoko makida na fiba ngona milango na munoko bazemi na kota na gorge na bota bana kota na munoko yo makida mobali na kota na munoko ikoti singa zemi yo makida wa salité boto ba mobali ni fiston mwana wana Rosaline mwana fiston wana wa otobola lifuni kasi mwana wana zelo kwa kizengi te tena ngazala ka fiston oche Rosaline produit obenda ka Rosaline produit po otobola papa na elifuni obina otobola tata na etaka obota na PD yo bota na PD Laetitia yo bota yo za na besoin trésor a siba yo olingande trésor a dobe yo pour yo préférer trésor ce trésor a mona kama Johnny blédard ki jingi trésor a bana bakoto même inga so trésor a linginga na nenga bana bakoto wino olinge so de tele no be français belé Joe wesh abe masu kamignon akumba kalisusu so be linganga na olinge po sa mobala to me Johnny français ebité blédard muto makolo masoko masolo mikinza wana bandai wanda no kotambwa na kiloto wana mutoke bimise mbunge bimede na njali funi likola kotambola moto mpepe mata métro kita très RL lifuni anye so banjo solo anye ina lifuni cheche garçon mo beba wesh bakoto yo zue wapi tamu ibalo kuna bota bango fison choko bele congolais yo moko bien mon fison mona mboka eboko matina China yo na tobola yo na tobo yo bota kana bamboka tie yo bota na bamboka tie yo bota kana bamboka tie bozela les filles na comprendre na mona téléphone eza na problème na mona ba commentaire te bozela na yeba na solution ni na mona awa maman c'est Thomasine maman général na moni bolimbisanga otie tembe omoni yango na moni yo bolimbisanga na ndo mona ba commentaire te pardon vraiment bolimbisanga botila nga na ba ker zoba oya botana mibala ba blédard ta mobala kinoko botana Rosaline yo Rosaline na handicapé oyi pourquoi Rosaline handicapé ta mobala kinoko botana teni yo moko teni okobota na mobala teni bobota mona piki me Rosaline piki me kambuta Rosaline akola kate yo ko comparer mwana nga na bana zana l'action no bana yo na mono zana bezo mona bangwe o senti wana bota bandibu aka na suki ya boy tala likolo kwa molin yebenga mama na laiseke ballerine ozaki na eteza video ya kala nete ako kotambo na ngote mbali bosona te ballerine ata ballerine ata ba basket mwana nga ba basket ya cher yo zwango wapi yo wafia pasi Manuela zo souffrir Laetitia ta bureau oye na bureau mona ona Kinshasa na bureau nanga oye na bureau nanga eda ni bokumba okota dekiti eda ni ofana moko koto moko nga mona vai na chaise roula ya bureau oye tournable bien bureau yo zwaye wapi il lettre lokola yo nana diplôme na ko exploiter diplôme na na Kinshasa Manuela soko lekinga na vie kende Kinshasa to mona lokwa mamingeni nga unoko soma ndako kana matete pona la sona longwa po sola mama na ngafuna zongo sena matete yo fio rata lupe moboti bana 5 na poto Laetitia osumita ndako ata eteni na badia manyosha tata bino ateka ki mokabeli kolo iboko tengama mokabeli iboko donc nyeso to na mokabe asali Laetitia mokabe asibita simate asibi asumbiso mwana Manuela minuta mwana elongi mabe yo ko comparer bana na bana nga yo Laetitia makida salité kota yo makida mariage makida kitoko na melango na munoko boy zemi nyeso kota nkana libumu na melakaka bazemi na nyeso badeko na ngai kota na libolote na munoko po eleke lengi we makida mariage we mobile so abali yo achona ndako libaba famille ba milima sanga we biki ko liena ko tobole tela puso kate no so bano kangi siko kumaka ya yo ouf na fibo wapi chérie na fibo wapi na bendo musisa ne kabo ekota na katikata lifuni na nzela tela yo makida valeur makida mariage we mobali obovana nina ndako zana respect mobali nayo we mobali nuti ya yo mobali no abala yo
obende kabwe ngana zwa zemi awa ya munoko yo Manuel hôtel mate fia libabe yo faux chéri parce que nganda tanda ko na teki Manuela 500 000 euros 500 000 euros na to lukanda ka 400 000 euros okinga na to lukanda ka 400 000 euros o etika la tuyanga china poche libola mama no amana epiki me ozue wapi non que Kishasa na fond l'entreprise tout Manuela ngano rendez-vous Kishasa libola mama na Johnny libola mama no likata salité mo bala dégueulasse blédard na préféré trésor à linganga so na mon trésor autant bon na camion so télémisé Bella français Bella qui weshi o linganga Ismaël kutu Ismaël kamoko bona bako Ismaël kutu na yebe kutu tika kola awa nebika Ismaël kaka mwana maison mère Ismaël Simba sko yo le kwa yo salité le kwa yo John yo mobile mo katambola aboy yo kase yo trésor ngando papa yo akoli na Suisse akoli Paris akoli Lyon yo kase yo zana mobile la salité les tiso ko lingela biso mais c'est ça rendez-vous ngana oh mana Kishasa ba télé ba mixeur ba micro bota leo na kezu la bien biloko les yo tema na ngati yo za niveau na ngati zela nano bola mama no mana bola mama no amana ibola mama no amana obomoni oyo tabilo na nzoza lelo omonya ya sika tout neuf botala tout neuf yo leti so zuya yo ozuya botala oya ki 500 botala tout o okuta ya kilo yo zuya yo ziwa pourquoi il y a un conteneur plein au jambon wapi yo sala conteneur libola mama na yo libola mana amana moi na zimbongo wapi yo neli jova boyawa na l'équipe na chance les filles na l'équipe na chance les filles sont jalouses na pour na l'équipe na chance na bala les filles ba balanga mobile pesa nga vala pesa mobile ba finga na internet c'était mibali so ba siba ba na internet ba otobola libo yo sana mobile mo ko finga mutute obi poko finga bato en pona ngane déjà ngana lekino na kitoko na video on a complexe aso ba lotala je suis na tini lelo je suis na bokini lelo complexe mbongo na lekio lekio yo tema na ngati ngana kina brezinga simi mbongo na kiso na ba 17 ans yo tema na ngana vite mama biso na bana matete ona na mama saka ba mbongo alesa mbongo siko yo tema na ngande nini ngafuna ka ba mbongo na lesa mbongo na Kishasa nga omona biso na Danit omona nga pemena ma présidente omona nga pa première dame na kiteti pe na kanai na la kiso pour faire des chances oyo tele mananga te fimo ka ile trop tanga te Laetitia otanga te na fongola entreprise na mboko wati ya yo ka John tasiba ko John tata ko siba nga bledari yako beta nga mai na ninga bana ngaba na bana makala na ninga bana ni ya ma bledari mo sa salité yo Laetitia zan kele kwa maki na mona ko kwa maki nkele wa salité manolo yo tema nga na vite na lekio na vie omoni oyo ritage na nga pe Kishasa bo mona ona bureau na nga na Kishasa na bureau na nga na omona nga na siège omona nga na sans maman sans parents bana mike na obokola oyo ko telema te muta salité John tata ko sibanga John tata ko lalanga John yo zaka John wana venite na bana 5 Laetitia wana vie na bana na 5 oza mobilité mobile ko meso na internet ki jingi John balali opa nani auto lalo nani komoni na Jet Li yako expliquer sur Jet Li la siba kioti oko ko ya expliquer na Jet Li la liote moi ça salita le kana na kata lu pemba na vie maman obinga pote pesa melanga lenge leti sana che un plan na zone c'est un plan kaka awa tala un plan yango na che botala un plan na boy ko bota na mobile assir makidi na mela na munoko bazime kota na munoko mais na boy ko bota oui pourquoi nini pour na sana vision de mon hôtel salité yo ko comparer ngano amano ça la perti amana e ole kana na vie leti zo na ende makasi boy leti zo na ende boy pour na non taka dozono wakudu mkona nga soki ya 2 ans soki ya 3 ans ibo oza pe ba 5 ans mo pe koko chinzuka ngama siko taka leki no obokoni na matete
Yo ya poto liboso na ye. Mais ce que aleki na vie. Basomele ndako na poto. Ateki pe ndako na nko. Namba na mariage. Sone na ko soma ndako. Ba longola kombo na nga. Zoba il est trop rare ta vie. Kioko sa kinduma, tcheso kinduma poko malo okoma mwasa libala. Et zo autant c'est trop tard. So comme kindumba tu ozo mobile. Pour ebanana bon kindumba fiançailles, chéri bo mesana, tibo sala bo fonder famille bo fonder. Nga sana sali tout Laetitia. Na bengisa mwana poto. Yana nga tikeli nga bana. Na bengisa bana. Nzamba osunga oyo ya te un jour tout doucement na vie molo. Na précédé. Na lena 500 000 euros. Na ke lukandaka 400 000 euros. Yo kanga bien na matoi na libola mama nao. Na ke lukandaka 400 000 balles. Na tika na l'art. Na ke kin. Na ça va faire. Pour peut-être lobby sous. Pour na ozwa sous. Leti nga na ozwa. Nga na kota na famille juif. Oh yo kota te. Leti na leki na chance. Leti na leki na chance. Et faut na chance kwa mama na yo. On finit mama kufana 22 kilos. Mais yayo mama zana bo moyo olia nini. Akalinga Thompson. Maman n'a pas Thompson, maman n'a pas Thompson. Je pense pas que ma mère va vendre. Mais Naza yana ingénieur na poto maman ataka Thompson. Maman wa pas tanga ba classe. Wa tamona bana mobutu. Wa liana mobutu. Yo maman wa pe ngo comparer na. Amana piki mais il est tratanga tina maman atanga. Moi ça moulai makasa gisoki 1m80. Moi c'est lisoko munene bongo avana kana ba luambo. Avana kana famille ba papa lutumba. Moi, si je suis un caractère, je compare na maman salité à bordel, quoi, maman a bota na mabata, quoi, abino. Papa inconnu. Laetitia papa no azali lokote, surtout le métier papa no moyibi. Métier papa no voleur, Eric Mokabe moyibi. Son métier identité voleur. Maman langa kilunga mbala voleur, yango pe yo pour landi, ba tani bali yo ginolinga. Pareil, olanda likola maman no amana. Laetitia, yo landa likola maman na yo amana, ya salité ya bordel. Ya mabe. Ba loko mabe mta loko bonga loko mabe makasi Laetitia. Ocho ofinga nga menda ko eza nga si ma maison nga vana ndako loyer ya salité loko ayo te ndako loka ndako l'état apiso pona bana salité ndo osumbate o eza ndako nanga fe kutu mundela sombela ngati na vana sina vana te mundela banda ofuta na kokoyo ka mtema pasi mais mundela somba cash yo comparer yo nanga mundela disonda kwa crédité na bala juif na bota bana kitoko te misete banana banana liboso tina suka po mwana asuka wana Rosaline piki même obota na mobala piki mais mwana mboka mwana matadi il est très beau comme matelinga le tengama yo moko tobola elifuni otobola yo panza elifuni ngana ko panza mbai na ngalifuni bandi boni ngane na mbai na nga dozwi mutu to panziye to sale sadaka oh Laetitia ngana na vie bien na be ma vie hold ngana na bonne vie oh maman nanga hérité ya maman nanga yo comparer yo nanga te bayano batanga wapi omona te na tiki yana nga mati bana masamba tout bayebi grand terre nanga na tiki mati ponga yo comparer vie na yo salité na yenga yo mta salité za dia passe il était na haine parce que bana 5 nde ba botisa yo mobile moko chote parce que za ba gwa mabe on ba gwa salité zo kwa mama na yo wamu obina kini ngoza kwa manike ote manike atanga ba classe na kini ngoza so kwa nanya unaibite bâtard li bâtard yo ko comparer vino na enga Priscilla za vrai chéri omoni libomo yo beli omoni mtatindelo babilo kwana to yebi na biso ngana yo to yebi po basu ba to sola leona ser nanga ba to sola leona ser nanga ti ba to sola leona ser nanga yo vont comparer Priscilla trésor Chantal il faut linga nani trésor asa mo droit linga ko pour vraiment bal il faut linga moi ça bien soka draguer commenter bonjour na téléphone sur mais ya yo mobile no si baka basa che pour nous na internet différence ezali ne pour na salité ne yo ne différence ezali les choses na vie bien temps au souffrir na poto les choses galérer na les que na vie confiné biso ka rendez-vous ngano Kinshasa mamingi na Kinshasa ya dani bokombe kuta koma boss madame boss ala na ba kondi siko ngai na yo mtasuka ngai yo entreprise na Congo siko osana rando na nanyo yo sala na rando na mta salité lo mabelo kwa yo mo sa salité na mona ko sula maki yo kwa maki omoni maki ba beti bo ben ba kalingi te ba tena frigo après tongo yo bimise lo ngende ko miskele wankele yo ko comparer yo na ngate yo ko comparer ngana même Nathalie Milo même Priscilla lekio Priscilla na li soko munene mo sa danger wesh lo ba français belay bokoma
ebo tanga ebi français yoko donc Laetitia oza illettré obi rajno boma bana o motongo kuma nakanda chuba bana ba mili ba kufa parce que trop tard na vie nao Laetitia oza trop tard na vie on a trop tard o ma muninga mo sininga bana za poser na vie oza trop tard pour anini boma bana wana ba botisa po ba bâtard ngana ba yo finga bana oya légitime ndako libala sia yo kotinani sia yo zime kota munoko na mela makidi ebimi na libumu yo moi ça salité ma makidi bana no batata mo banani bana nanga mobile nanga ka moko tala mwana bote yo mwana yo ko finga moi ça nani mwana o akibota na ndako libala mwana bimi na mariage libola mama no nya mama amana piki me nani ya botala mwana biso utaki Grace utaki Grace ya suko utaki ko finga Laetitia leki na bina suko Olive ya tone na ofinga mama bino amana piki me mutafingise ya leana bino ile tratanga ta ya poto alekana akoko bengisa tabande kuna poto to akosanga bengisa Jova eloko yo bongo bonjour akosanga bengisa Jova yo bengisa Jova yo za na eloko yo mosa salité yo za na mbongo Laetitia za salité Laetitia baninga ba construire ba samanga yo fa osata entreprise na mboka na yo fondata boutique ate exotique to mona yo non ça eloko te tu galères tu souffres eronga na ko suma biloko donc préparer qui cherche ça conteneur plein 40 pieds yo zué wapi wana mbongo futa 40 pieds tinena tuna na yo zué wapi futa 40 pieds zué wapi libola mama nao Olive amana libola mama no amana piki me amana lia litoya mutu yango lata Laetitia na nzoto amana olia ka litoya ya Alphonsine kuna o melaka litoya on peut Alphonsine na kato kombebo ndoki nyama yonki ndoko bota mwana piki me le quoi Manuel bota a femme maudite Laetitia te maudite toi Laetitia za niveau na ngate wana niveau na ngate yo na lekio na kitoko na lekio na ki vrai chéri na lekio na ki calme moni na za poser mbongo sunaka na matui mbongo sunana na matui moni ndako ekei 500,000 balles ozwango wapi Laetitia ozwango wapi ozwa 500,000 euros wapi tableau on a un tableau ça coûte 4,000 euros yo ozwa tableau wapi John muta salité bino boba bleda bino boba salité bino mbana mona Laetitia lekane Laetitia na comment dire na so vérité na John na trésor na préféré na trésor que John a salité ça trop bleda même fiston mobile bota na pareil bota fiston ta mobile que na kolinga fiston pareil tel ba Jacques mbano linga to bi sa woni sur internet moi ça sonne moi ça kele moi ça salité yema yo do tikelo mangobo na sur internet yo do zende sort non nzamba futo pour de comment mona yo tellement les kana rage haine okuma ozana choité mais ozama be makasi oyebi obi otema nanga yo ko tema nanga ta misu nanga deza ta na misu ya la kaya ngumsana fondango tani na ofungola ngo mais isaka lokwa bani kilala pali ngana ko benda sili te ngana ko cha iloko te na cha tatouage moi ça trafic moi ça salité Laetitia na lekio na kitoko inyama finga bakamano ko bana matete mto lekiba mais ngawe otema nanga te yo yoko tema nanga yo yoko tema na moi ça tonda nzoto boye moi ça tonda boye Laetitia yo za moi so kuba Fabrice alobi la danse c'est simple tu marches tu bats tu marches tu donnes donc otambolo denzi ya yo nzoto kangama Laetitia yo ko comparer yo nangani ya mon grata vie précis la lekio mama précis no yana ngolobi bandeko no expliquer bino lobby na vraiment na tellement na ko apprendre ngo la na apprendre ngo et lobby na ko ya ko expliquer bino détail tout bo s'inquiéter te ti message ke na pas ngamu na sola kina mutu pe mutu tanga bengi fiwana osona fiwana zo ebisa ye zoba Manuela yo Joseph olekalelo bino olekalelo ngana yeba ki fa leka na esa bino teke en direct tona ça qui vidéo na bien en direct faya parce que je savais en direct oyebi muto soleil na ye ya soko kasenga na yebi yote na yebi o bien na voix na yo na soleil parce que ser na ngam ta passer nga yo na yo ka bino bo sana ser na nga bibo ko sanani bibo ko sabane ba zoba la mieux laisse libola mama na yo libola mama na ti ba otina message moi je savais libola mama no Laetitia moi ça salité yo ko comprendre moi ça maki le quoi yo misa sur la maki moi c'est misa sur la maki yo misa sur la maki za zei yo ko comparer yo nanga yo moi ça mbongo bola na mbongo sola mbongo na tika peta o lesila sola mbongo leto zwengo wapi kuile wapi aboya balinga Jean Robert moi ça trafic atira yombo na suki Nicolo Kabelo bata Lamborghini mtozola tango na ntuna longo la Kabelo Lamborghini moi ça trafic
solambon na wala na vivre ka elengi na kangisi biloko ndako nyeso to vide bana ba ke vacances tani na vie na bana fi ndako na lamba ka te na boya ko lien appétit mbongo to na leto zue wapi obi malchance wana na vie leto ka ma fo kuma na vie kwa ngado ça échange to ça échange ndeni na ko bote bana ba salité ko ayo te ma bata bongo te bazine déjà tu na ko to ma bena bota bana 5 kité bande ko lim ça tu na ko to ma bena bota 5 kité na bota 5 kité skuma bata bongo salité bongo na âge na ngana jeune fille e bana na ndeni na zo mbongo ndeni no resi na vie ndeni ya mumte sala ko jalouse tanya solexe ki tanga otoba osiba otoba yozo sumba bana 9 mois tio boko loba na ko melisa ka ne taka banzi bana na 1 2 3 obi combien des années ozui retard donc baninga ba réfléchir na vie donc on a na bande de l'école na poto donc on a eu diplôme na poto pe diplôme na ngete na diplôme no wana wa 14 kanga asukite na uzonga na âge à 14 non na zo diplôme na poto na 18 ans na certificat de collège na zo na âge à 16 ans. Na passé on a 15 ans, 16 ans, on a vu certificat dans le collège. Na ya a na mboko na boka 15 ans. Mais tu sais yo comparer yo nangate. Na leki on a vie. Na leki on a vie. Na za na vie bien ko lekayo. O comparer yo nangande madame française avant dit awa. Parents français mariés, maison française, héritage français. Yo comparer vie no nangande. Les tanga jinga liba ngadi se futanga na vie. Yo ni lo ko futu ete makida salité balali siona et comme ça rage lo ko futu ezate. Rage pour nini mi bala salité sumbi na bango bana salité boma ba mochuba bo bambeli cheta na zaina réseau cheta ba ki chuba bo bambeli cheta ba ki boma bana na yo cheta ba ki boma bana na yo cheta ba ki chuba bana no bambeli oui pourquoi cheta ba ki chuba bana no bambeli parce que rage wana ya bana wana sumbi tanyo se falo luka vie tant on a se comme le trop tard Laetitia tant on est trop tard na minute ndongo zana talanga na tu un plan non ko côté mais yo na minute au sala news comme luka ol bot na John libala baluso matrice ibisa John baluso matrice na assistance sociale parce que oza moi so dépend na l'état o le ko ngate nga dépend na l'état te na assistance sociale na aide à l'état te na mto embêté ngate yo za moi so derrière à l'état yo comparer yo nanga au vivre na l'état na l'état yo comparer vie no nanga na l'état na l'école na vie au télé na vie ngate petit na okina kuna liwa nanga je pense pas que doza na niveau monga na yo je pense pas Laetitia parce que je pense que na 50 ans déjà na comme millionnaire ce que mutu ngana comme na millionnaire na 50 ans ce que mutu le quoi yo déjà vous êtes à 40 ans donc ça nous rend donc comment donc quelle concurrence tout ça non donc la concurrence c'est na lekio ero ngana oluka na binga ya dani ndeni no sala ndeni ya nangai ero na oluka na binga dani pisto ninga dani bokombe ero na oluka pasteur nanga deni lesi nazo ya kimi sankara de kuta il faut na abedashu na Paris lobi bongo na abedashu na Paris na Champs-Élysées donc aussi ngambongo te moki matulu te na ke ba projet na pesi carte na papa yango yo eloko na osala yango na Congo soko edenga na ochela nga puis et ça nga bien parti à Congo c'est ça na oluka na vie na yo et bordel imbécile toi tu crois que moi na ko yo luka bezi sur internet na sali tout nazo de ba relation nazo ba fi balinganga ti o speaking ki lesbienne eloko ko changer na vie na ngate ki lesbienne te yo no bana misama be po ba siba ko ba sundola ko yo balala ko batika ko mais nga mari ki lesbienne ba mibali balinganga me batika ngate pona na nzoto wa moto so ko to kanga milibele il faut balanga ni ezala congolais ezala mundele pona na vie bitaka na kitoko bo Laetitia tani na tendre boy ne lobela bien boy calé bona tendre douce mobali ni na congolais oboyanga ngona comparer yo nanga te yo bimiselo mombo ya mabe makasi enebele comme ko angulu maza mosa maki ocha maki na mafuta yiko comparer vino ata mobali ko no bisa salté de quoi John yo mona ke za ba délivre nanga tous appareils te yo to appareil te to ngona obule ke 50,000 ya moke 10,000 ya moke pona le ka niveau mais Laetitia yo 1 euro 10 euros kamisa pour ko sumba ilamba lobo en internet ba mono ngana na tan suba mona ngate ngana na tan ki chasse ye banga sikolo na ce qu'on a besoin Congo qui chasse ye banga na ki koto na bengi Angelica Madalena bonyo zapi toke na masolo koto fongo na koto yo Noela m'a dit ba fika o izaka ki ba sala ba kopa bien monde affaires na koti na monde affaires na niveau noté ngana na monde business na monde affaires yo comparing na loko salito e monde rando en plus c'est rando ba tindelo message ko tindela et pas camarade ya bibishi yo saka na libola mama no Laetitia libola mama no amana piki memo arata lupemba bana neba amana to koti mabe Laetitia nga mama nga koti mabe ndo be akufina 22 mais mama nga za bana ba ingénieur mama nga za mona chance loko nga suminda kuna poto Laetitia obiki li grâce ko sumanda kuna poto na yo nanga nani ndelo respecter obita bokina ofunda nga tona kina la police obita na expliquer bango
marié, acheté maison. Pourquoi tu rentres dans des histoires comme ça? Pour n'appeler ça statut, diplôme. N'abissonne tout ça, la rendre un diplôme à athée. Na mon on a histoire à la police. Kanga. Mais bino nyons boya. Son mandat kanga. Diplôme kakanga. Marié kakanga. Bakama batunga. Pourquoi au côté de la bêtise na bango? Les tinga na niveau na souté. Ngana na niveau ba hol. Tinga na niveau na côté na président. Ngana na niveau fona qui n'écoute na ministre bataminene. Pour nous comment usama kama minene. Yo comparé yo nanga. Yo comparé yo nanga le quoi salité zei. Les choses zei le quoi Thompson. Wana mwana osufri okota ti okota mabelo okoma le kwa ngati ti okota mabelo okoma na via bien le kwa ngati c'est ça rage c'est la haine ocho finganga bali balinganga ta ibata mbongo iba ministre mukuta isanga pesa nga Priscilla yilanga Priscilla ko yilanga suki nani toi na niveau mona yote on n'est pas pareil ngana moi sona mona likate senga nzoto soifité yo zana na ma yetango masube isubiso na se makolo ngade ya masubi kangama ikuma mutu ikuma foya na bongo siko bongo to na mbongo koluka mbongo mon niveau de zana différence donc na boka sentiment mokila côté sentiment nzoto na cha côté yo et le quoi salité yo leti so ça qui est le niveau na ngati leti so na rage onyo ya kabongo ça si voit que le cas vie mo parce que ça na vie passé leti na so niveau noté on a changé niveau. On a madame à million. Madame à million a tekinda kunanga à 500 000 euros. On a niveau na ngoto hôtel maté Laetitia. Na sumi pavillon. Nenga muna ke na mboka me ubai na boyi mboka. Alinka RR ozaka na 30 minutes komi sous Châtelet. Nga linga bongo te. Nga linga na ke ma lubwaku. Lubwaku na ke musika. Yeto wa niveau na ngate na bala Yuda. Na bala mundela mwana mukie. Mde do bote ne bana do makidi na biso na izaka elengi en plus mobali ngata ngalia ngana elengi ngata na leki na en plus izemi na ngazaka na petit parce que ça zemi on a boti na libala na lengi la kile kwa liki oyi moso babali na libala Manuela oyi biso babali ozwi izemi ozaka boye ozo banga en plus izemi no izazema respect ozema babataka za la respect babaki oba sentaki oba cha izemi zemi na ngana bana ngayo ngofinga mwana ngana ya risiana obabali na naka libala libola mama Rose libola Rosani na salité Rosani na kufa piki mère Rosani na komata na 2 mètres té 1 mètre ata 1 mètre 20 té yo kuto na 1 mètre 25 donc Rosani na komata na 1 mètre 20 té ye ma jolie bébé otika la ka bon ti liwa na e tiko kola ne mobima liwa mwana na piki mais mwana salité mwana oyo botana pede mwana salité botana pede yo wana mwana pede piki mètre ye fa tika la ka koko tindi bon jolie bébé on est mort on a biso otika la biso ti Rosena kotika la ka piki mais bon en plus ma kide belé ne koto na mutu mwana otika la ka kambuta piki mais oko comparer na mwana azana 3 tala lisoko munene tala nzoto yoko comparer na ocheba photo na TikTok o mona mwana otema tala suki boucler de quoi oyo suki boucler de quoi olibola mama no nyama tala mwasi kunza manola azana bakunze kuba manola moni peka na ngane ezelengi na kana pola pete yo tema nanga yako la société likolo no boy yaka che likolo boy boy bisayo la cellule likolo na boy ne na che likolo bano moni na che likolo nanga yaka pe la société likolo no boy so bo kima likolo manola te so bo kima misapana te yako la société misapino oyo boy bisaya awala sabino oyo so bo kima te mo sa salité mo sa piki menyama yo comparer na libola mama no amana amana lia lito ya mutu bana matete bayi bien onde bayi ke mo o fingisa ya mana bana matete ba so babenga babi yego to wana bo fingende bolingi po wana mafingisa mama ni na soni yego te mananga mano ya tala likolo tala mo si likolo o santi likolo yego la seso musape likolo boy boy bisaya ka o chaboy esili libola mama no nyama mo sa pakola yombo mo sa chaka zazuna sama kolo yo comparer yo nanga ngana na niveau note ngana na niveau note ngana na niveau na hotel Laetitia parti poupée Barbie libola mama na okoluka mama na cimetière Kishasa parti lino etengama parti ke oluka mama na Kishasa pe ke yonko luka mama na cimetière balo ya poto lekana parti ko lekana ti yo parti yo okomisa IGPD parti libola mama na yo yo sero tikal kamada ya bibish yo ne no yelo oyo so na mala Laetitia no yelo yo sko no yela yo libola mama no na no fingo no siko et si kalisko yo nana nyoso na yo mais pona trahisseur na ngate no yelo mbala sima pona trahisseur na ngate no yelo mbala sima niveau na ko finga yo o tuna bibish poko betele mono kombo nanga o lapa libola mama na yo imbécile Priscilla za mwasi ti ana bo mwasi na nzoto
balingete poani Laetitia yo ndezo etula nzombo tata boti sa oba na 5 kuma bata kanda rage lekana funa ya konfinga binonyo sur internet pona kanda tata boti sa obana nga ko bota bana 5 tetina okota mabele sikota na age no sumi ba bata bana batata bazate obi fini ngoza na rage obi ngola na rage obi ngoza na haine yo te mananga yo Laetitia yo calcule la vie na ngezende monotina lekio na calcule la vie mathématique evanza ko sanga na français mais ko ya na mathématique te siko ya vie nanga taka mathématique ya mokila comme ça siko ya vie nanga mbesi John libola mama na John yo na mo sino boke Kinshasa bo sumanda na nzima bino Laetitia defa crédit ozwango wapi moi ça passe Laetitia mbongo de kinga bilan entreprise quand même na perdre mbongo bele fena que tonda na kin na récupérer encore libola maman no Laetitia na récupérer mbongo entreprise parti libola maman na récupérer mbongo entreprise parti libola maman na kufa na cimetière Kinshasa na récupérer mbongo entreprise non là non kabwe etseka funa benga kama avale na bokele isu mwacheke esila po nyonso na kina Kinshasa matete mama tete vina ngaba play matete webikat mabele fe kitakuna fodo suma makatikata parcelle na kanda leche zuye wapi ibola mama no amana ku aboma mama na mana boma mutu po vana mpango na mana vandaka leche bino makila ya koko ane landaka bino bokoli na lupango famille boboto na lupango famille mais par contre lupango ngabe zakia mama na nga mama nga ntasoma na ngaba koko na sa kufia tskiso na lupango na sangaba toi na 20 sur 40 on a 20 sur 40. Maman na parcelle. Oh yo tele maté ko tele kina prière pa on a bino wana salité wana matete. Na minute on ngaba pa on a bino ki a prière pa on a bino salité na matete. Yo ko comparer nga yo nanga. Yo comparer yo nanga Laetitia fait salité le kwa yo. O lekana na poto. Ozana chance obi pourquoi na haine. Mawa pasi. Bana batata basundola. Batata basundola yo. Priscilla baby se ko liboma. Priscilla baby se ko liboma. Libola mama na yo Laetitia mana amana piki membe be kotanga kama na joaninga amana yara kabelo ba chaussures zana tano ba chaussures na ba chaussures na te po somba lelo ozira ba chaussures goza la tia ba chaussures goza la po amana kina te ba chaussures ba chaussures ezali ngi de goza na ite mana na tata ini po za piki me oye ko kaoti oye kokoti poza piki me oye kokoti mo ba chaussures na to somba lelo mana yaka mana yena pesa olobi fana me ono me ona Kinshasa mana po mo bondo ana letaka jour na mo bondo sakina ona letaki jour wana eza ekindoki bano bazana poto te mama okufa ta lobi amana fana me ba chaussures po mo bondo sakina olataka wana te lo kwa niki mtana tongo piki mana na niki ide Jova no me pe na yeba abino te talaka na yebi bino te me bibo yebi ngaba yana ngani kola kala yo fana me melo papo so oh ti oh ya ngoma be oh amana funa memelo ola ta momonya nyo sidasi ono zo suba pona batakini mana yo funa memelo so oh ti fudu lukulu zela to memele to yelo onye zipona biloko batakishasa libola mama Laetitia fait babe fait salité et to kulie wapi et to kulie wapi na minjo ne azabi déjà na komi déjà ngamo na réservé déjà plus de 7000 € kana marchandise libola mama Laetitia imbécile amana foto pesoni qui do pese sandalio oyo mais kokete o batakini batu bata ba 40 na somi pona bino ba 40 o pona bino bata 40 tout neuf imbécile amana na oyo préparer $10 amana aux chaussures na kitoka poto tout neuf grande marque pe grande marque yango grande marque amana $10 kaso $10 so na komiki grande marque libola mama no nyema mana Laetitia fait salité te il faut de me li papa ele ke beli ba chaussures li papa amana papa ka $10 no po niveau la takili mo bondo sakina na ete mana ba oti no yelo ba on lecho mo ngaza niveau no te ke bamba suka mo sa salité nyama fait salité puis ça fait salité le kana et ça souffrance de ça là yo
mibali basundolo na bana ekomi so rage un autre la kaka na vrai chéri o koza vrai j'étais mutu munene mibali baboko bamona ko so sokolo pakoli produit mutu munene mobala banoli moni John alinga ko mais jour kaka ozwa zemi amoka niveau libolo ndenge ekoma po yo obo to sumbaka déjà moi ça bota ka sumba obike moi ça salité moi ça ko bota osumbani o moi ça salité poani po ebi ndenge osala komela jite moi ça za zeba za na circoncision to kuma na problème ya toilette to mela ba jite tout le temps neti ngana mela ka ba jia orange na kati ngamona sali na kati na meli yoko boto ko sumbania bo na libolo ngo zo forma na nyezo forma ça salité nyama libolo kopo yo zali yo place ba matrice yo ko tana et toboka po ntaka niveau 5 bana babimi na sali libolo no libolo to non yo na yo mo ça salité Laetitia yo mo ça ngati tina ko to mabele bo na nzimiti na boto bana 5 Laetitia e bana nonde na boto bana 5 bon mais nana mobile na ndako nana mobile na ndako boto ngabana kitoko mbana yo comparé bana babata o bana basata tana mwaso na bana o babote na mariage obiki ozando kilibola mama na leto okufa leto okuta mabele na ebiso verte na vie na nga ndongo ba vie na nga okuta mabele pe babundisa kayo ebiki babundisa bakoko na nga mama na nga bunza yo babundisa kayo finga mama na nga na pambatin po mama na nga loka vie mama na yo aloka yo mama na nga bunza ko ebi bien non comme o ebi ngono o sala sambla nga na samba ka te po nga na zamone kila mwanzambe nga eda famille nga nona na zana étoile sikoyo rajete nga na étoile na ngandela to bundi singa na ninga butule so okota mabele po do na niveau mo nga na ote na lekio na vie kapenda bonjour mon bébé d'amour na lekio na vie Laetitia ato bundi singa na butu bakufa ba yo menacer yo ba yo beto po do vie mo kote na yo Laetitia nga na vie kitoko finga batu baza vite nga omoni wa finga o santango oswa bakuba na butu tango la mukaka pour sentir que nga ba we nanga ba surveillanga ba we nanga ba surveillanga na sali konza famille na sa tête na pouvoir mais ezaki ngati na bomwana nanga ba yeba ande valeur mais nzamba yeba ki na ozala nani pe lobi nanga Laetitia na yebi na ozala nani yo ndo mona ngo ubangaka Laetitia na bangisa kayo Laetitia nga na bangisa ko na vie nanga pona batu tu obanga avima vie nanga pona lekio na mbongo na lekio na vie bien avant na ndako l'état te na vana nzanga mobilité yo za na mobilité Laetitia nga mobile nanga la tous les jours sibanga tu ne sais que chérie na bezo na panza mako lianga siko ata do chate akobano lie ti soki 3 heures du temps lie tout ça ndé mon hôtel Laetitia mobile o sombela nganda ka zo banga chérie on va aller visiter des maisons on y va ton signature on a besoin de toi tu cherches comment tu as besoin on a niveau te les josué wapi mais c'est trop tard hein Laetitia nga basumeli nganda kuna poto biki na tlinda ko 500 000 € le kilinga na suma ndako 400 000 €. Na tiki on 500 000 €. Na banaka on 500 quelque. A boy. Tous qu'on a 500 000. Na beli boma na tena bi na rappel na chance boy. Puta mi songa ya kitoko. Na mina na chance ndé bona poto. Na sala mariage na Champs-Élysées. Ndé bomo na mariage 32 000 €. Tala mariage a mné na Champs-Élysées. Yo comparer yo nanga. Laetitia nga na bete libaku na zelo. Nga na bete libaku e pourquoi na bete libaku mama na nga mtatinda ka destination na nga oyo mama na nga ibaka ke masasi oyo il faut que ka pa na nga faut ba calculer ka pa na nga ta e betanga ta ezwanga faiza ka nga Laetitia faiza ka mama na nga o moni onyo so monya c'est ma mère azaki na besoin na za nango donc place ke na ka isinzambe te yango tongo bundisa nga mama na nga ka kubula ka makofi après le ba beti su mana makofi lokwa lesa bilu na mana ba misala yobi mwa musala ngati yo cho kota mabele mwana musala nanga yobi ke swaka wana camarade mo boko ne squaza diversaire non à l'école ce qu'on avait ko fingo yobi ne sala rage jusqu'aux na vite yeso bi rage ozana obi rage ozana mama bina zana mwa musana biso yosko mwa musana nga pona lekio na vie nesanga na ko boko na lesio na kipeyo na mintu na zabu nesu na bezo loko lokate tam suku na clôture na ko bota sute po Nicolas comme na ba chéri Nicolas comme na ba chéri loba ko yela ngape su koko obe sengo na zana ngona vie obe sengo na zana ngona vie lipamboli po na boti déjà grand garçon yiko comparer yo na tam suku na clôture bota imbécile toi dégueulasse moi ça salité amana na yo nzungu ya olamba nzungu kisha kitoko nzungu ezikisa biloko to lamba na ba kikalungu na kisha samana comprendre mana ozo souffrir na Kinshasa na lopango wa famille amano soma lopango te mama na soma lopango te lopango nese ya ndeko na bin ya ndeko mama na oboboma bobelisa mutaliboma mais manole bena zingana zana noko liboma bongo noko na bino zaka mutaliboma bongo noko leki no eli liboma boy na dema boma lopango na bino lopango wa famille
Moi ça salité libata film kwa onda ko babi akina ka ko bunda kuna na école matonge babi tonga tsike na kini wana tonga na kingaba babi bazaki bitumba kana veni fia rancune fia sala bitumba bana kishasa pati libola mama na o yango igeli fune toboka yobo fongola ka igeli kwa nani ti lokwa mobala Leticia nani papa mwani wana papa mwani moko papa Rosaline piki mais Rosaline piki mais maman donc maman pip yobi gazoka mibala mikusi mobala ka mola yako zo gaso salité o John Bleda ni ba nyose ngaka mbala mikuse ba chokwa salité ba Carolite moi ça salité enkele e banzi boni ngaka gaso ma Bleda aibi français te ya zoba bongo fi moko ba kinga na kole yo koli Leticia na lekio na vie na diplôme lekio yo comparer diplôme non na diplôme porte ya parité a problème na salité on a besoin na Hollande wana nga diplôme solo na mboko na poto batanga na journal ba mboko ebima so beti kombo na nga Véronique Tombo beti omona ke diplôme na nga na mboko académie des reines ibola mama na o amana mwana baby sa vie na yo yanga mama sa kota mabele avana na métropole to c'est la jour mana okufa so il était okuna na mama na métropole oyoki imbécile moi ça salité Leticia na ki chasse au monde anga ba photo na boutique nanga ba dessin ba pakantika bo na libanda ba publicité ba panneau publicitaire elongi na kana nzungu boy elongi na kana ba na mixer elongi na ba friteuse au monde nanga pas de publicité partout les yo non la place yo zali et ça coûte place on a raisonné na vie pe na ko leka ti dona matin niveau na moluka tana ko yiba tana na mapatati iyo nyemo ko pare moi ça boy na niveau na ngana yo moi ça salté moi ça kere moi ça sur la ya maki lobby Priscilla la pongi tu te prends pas la tête aux mon tour aux mal la tête non tu te prends pas la tête donc tu te prends pas la tête Leticia dans un craquement m'ta passé que message et ça fimo m'ta tina que message et comme elle est ngapi na matoi danga Leticia on comprend quand tu es na zoba tu sois na batunga déjà na bien informé libola maman na moi ça salité en plus aux na batuté yo za na groupe to sala za obana ngo za na bana to sala groupe soko za na groupe yo la exception groupe yo sala wa na groupe to yebi bobenga na kana ba téléphone fimo bimo vana bana tongo type kwa na messenger obinga combien de personnes combien de filles babenga na messenger bazwanga te pour na songi te tant que na oluka na koti manga internet te pour internet e futa ngelo ko ndenge yo comprendre internet yo futa ngo yo distrait biso bato do mo ba moyen na biso litinga muto ba moyeke mo ba moyen na nga vie ambongo na nga na ngo na vie Leticia yo ko comparer vino nenga bambongo na ngana gardon te na koma na munene te belete yo ko comparer yo na ngai pardon Leticia te pardon Leticia na mbongo belé na vie pardon tika mutema be yo nanga tika na lingite Leticia doit na niveau monter muninga ana muninga no te Leticia muto osa 40 pieds muninga même 12 pieds sur 15 pieds sur combien de pieds bochaka wana sur 20 pieds muninga no te do yo finga ka bato ba lekio yo ka lokolo o ratano no vina mboko ratano pembo no yo finga bato Leticia na lekio na vie otema nanga te otema nanga te zamba suka libola mama na yo bana no salité wana ko comparer na bana ngate arisiana mwana wapi sia yo mwana kitoko bongo longe kitoko lokola no kutu no mona na te bana kutu keso mundilo bi mundibu mwana kutu bo tena na line ba meti asa kutu meti te na piscine na video ya piscine zale ba papa okina ngame arisiana za wana te olungo sa sembla yo libola mama no video ya piscine esa na page nanga mwana nga za wana te elonge kutu mte mwana ya mobimba chelonga mwana nga na elonga mwana opakola produit yo mona ko pakola bana produit yo mona Nicolas nenga zate tela mwana no bota Stéphane masoko mine mwana kwa kizengi misu lokwa ba mongoli Stéphane a misu boye lokwa kizengi misu chaboye mwana wana misu lokwa ba mongoli ba trisomie bana ba kizengi ba mikuse ba misu boye no mwana wa kizengi Stéphane Leticia mwana no kizengi Stéphane mwana no kizengi so tele mabota mana maladi alo kwa alo kwa la prématuré abotama na défaut tonga zaimbo mwana kolisko na défaut ne baby say miso cheboye yuko comparer bana na bana nganyeme imbécile bana wapi bana bazanga batata bana batata ya salité c'est to botana bon neti mobile lokwa John ata chozo zemi neti fisto kaninga boto Rosaline déjà mwana malonga yewana Rosaline mwana malonga Rosaline na za mwana malonga mutaboto so mobile lokwa fisto choko bele piki me awa mwana malonga pesa seto ko sente bana ba légitime ba légitime ko comparer mwana légitime na mwana bâtard te tu as deux enfants bâtards. Donc ça soit la dernière fois que tu fermes ta gueule, fils, je nique ta mère. Je nique ta mère, il ferme ta bouche. Et ça l'emballa sur ma soeur, maman na yozu, ma soeur on a salité, on a osanga caleçon. Laissez ça même bateau, ça va drama longate. On va drama longate, Leticia, je suis sûr et certain.
On a drap te ba drap na te ko sokola na tchango kutu ana tapi bota na ka drap na sokola na ngumbite bota na ngumbite na repasser lobby les tout ça ba drap yo ça na ba drap yo moi ça salité yo ça ba drap ba osala ba rideau ba chinois na ba drap ba chinois donc na vino mobimo ebinde ba kota maison te oyini ba kota maison drap te suma ba drap yo ko comparer vino na salité na nga letsa na lekio na vito kota mabele na bala juif na bala yuda na toi na famille ya ba notaire toi na famille ba doctorat toi na famille ba avocat toi na famille tout ça na toute la famille oyo yo comparer nga na hotel ete cho kota mabelo te mananga te mana cho kota mabelo obimisa mwana mo lokwa ngaza te na bana mana nyonso na lobika yote na longolika yote na cheka yote mbala mama bina sumba bina libolo na yewa na mana si na yum tina mwana suka muto ozana na koma lokwa nga na vina nga bien o ozala te mais par contre nga na famille nga oui ya na nga ingénieur mobile avant na kapa Nicolas Mayeye ingénieur architecte yon na ko saba contrat na Félix na Kishasa na ko passer ce président na Félix a tonga banda kuna Kishasa yo comparer vino ya staltina nga ya na nga na Angola ingénieur atanga na académie des beaux-arts yo ko comparer yo a vine yo bayano banani ba mama no banani ba ndeko no banani leki na nga ko kutala ndanga nushka na tangi si ba classe ko lobate na tangi si ba classe na na plaza yo ko comparer vina yo ya salité na nga befi via mama no ya mana ya salité letisa libola mama na yo John libola mama na yo John mobala salité yango zo mo sa salité ka lokwa yo moko bino bali mama basa mayiya ni bala mayiyanzi na mo sa mayiyanzi tala bato mayiyanzi oyo bata salité letisa na ola na mbongo na ka sula mbongo ana munoko na ka sula mbongo jubo mona kana valider ndako bo mona kana ni no konte mbongo na Kishasa bon mona ka juko mona kana valider ndako na Longwe awa jubo mona kana konte mbongo nanga pe na konte te pour mon congolais za mutema be congolais imta réussir na vite mais non là ça les fils qui na za ba œuvre o isa niveau na été les tchatcho kote mabe John na bezo linga mo silo kwa nga ma ouais John ifo ya ko ya ko do sa ba projet ko chéri ya ka ko mbesi nya ma John bola mama na yo obala salité bandeni ba no dragging e bana non ndeni mutabora ko dragginga e bana non ndeni garçon mo aibo komate vrai chéri na mnono so kana vrai chéri pati ige lifune toboka ige yaka na koti sosu musapi na siba ona lifuni ige yaka na siba ona lifuni kwa mwasi na oli bole toboka no komise abia komise zoba abeta subi ya sukuna suba ta lies ko libola masuba ba ndokwata misama be bo continuer na ngai José na ozela bino Manuela yo ofinga poza la musika poso oza ki fiate ngo ya pa ngo ya isusu nanga po chaka munoko ozakana mi José na sima mutu yako tika bino na eba atiso izakana na porte ndako Manuela na zela ko me yonga juna kuta nayo letisa na ebi no za na rage en yo ko ozo maombelo chubinga na kufi mais letisa yo chubanga bongo na te avo chubanga ngana ko tobolo avo yo katanga elongo bebi sanga elongo letisa na bebi so na misu na tobolo ma de misu ko to ma be o mo ba kanifa miki no ko to ma na lisu twin lisu be toboki yo letisa libola mama na ngana mabele atele ki 20 ans pona okede akino ko sumanda kuna matete donc non ça no ka tembe na bando fingo ka vino mobima letisa yo moni yo nanga siliwa letisa yo nanga siliwa na ebiso bando finga yo kaka boye so na tumi ndako na ebiso letisa mana vapio ya yo exact na ndo finga na bitane na lekon na vie letisa wana tension so be kufu kaka John toko teka diamba toko ko luka mbongo ndo teka wana ba letisa na yo na ko meno vidire na kolakso comment on cherche l'argent on fait pas c'est pas l'amour c'est pas des sexy libolo wana oyo bota bana 5 okope misango na tozaka na soif ka ba sibako letisa na ko apprendre yo vaut rien une fille bâtard ou les kana perdu ou ça perdu na mutu na bana 5 il dit ça na na encadré yo na na sombelo ndako na poto les sobi kinga suna na bana 5 suna za mbala sominga ndako na mboko tina okufa et ça voilà ate congolais voilà suna na mbala congolais suna suma ndako na mbala congolais na mboko ti nenga na kota mabele jamais na ko na mbala congolais suma ndako ti na mboko oyo kanga Manuela ola nanga bien jamais na ko na mbala congolais sans que do suma ndako na mboko yo na bana 5 papa yo sala kanga na sala ka fudozo crédit to remboursaka letisa obi mwana liboso na âge ni Manuela 15 ans obi 15 so bozaki na mobile bonyoza crédit à 20 ans bongo tsaka na 5 ans ndako munene komi ya bino ya munene na villa libola mama no bâtard zoba illettré sans calcul na vie
Moi ça zoba sumbi ba nanga ozwana ke ozwa acha na ndapu na yelo lupangu na sumi pavillon mobalo kuti sabana kuta mobala sumbi lupenda kuna mboko fuza ka José na Mondele Letisa na lekio na vie keba na camarade noté keba libola mama na yo Priscilla beli so liboma vi na mo matiko chemin rezalaka Priscilla kamale ser na nga wana moni yom to saba fo continue fingaka na otanga kombo no leote mais na fingo libola mama na comme ça benga bibiche lobi no yo otanga kombo no mana camarade noté zamba suka keba nanga libola mama na bino pe bozalaka bon bino pe bosiba na kana trésor na ninga obatama mais bozana bobenga kapuna oh boye to linga ko doko sa po bozalo kuta bino ni bozawana bo batalo kuta Letisa libola mama na yo oyoki libola mama na yo amana kufite mais mana ola nanda kwa salité olia salité o vivre salité yanga mama kufa na métropole na métropole 1 cimetière ya ba riche batambongo o tat mama no amana kufate mo kabe tia yana mboko liboko tinga mali kwa moyibi asoma ta mabeli na Kishasa te mo kabeli kwa ki moyibi ko comparer nga na otinga na okekina okesoma nda kwa vi na nga pona lekio na vie pokoma lokwa nga Letisa fozo mbongo lokwa nga libola mama na oyoki Letisa conteneur etondi biloko leke belé N'est-ce vérité, ma chérie? Biloko leke belé. Biloko belé qui? N'est-ce que somo, non ka somo. Non tel abonabité. O somo. Nana somo Letisa nana niveau non te. Au mon niveau na combien yo to tele maté. Jeune fille ko nga na mboko, na mbongo na nga moko. Na seli conteneur, na sumi pe tout na che conteneur pe na sepe conteneur tina kina de dona ngope. Libola mama na. Bande ko bolimbisa nga so funga ma mikolo na tana zo ko makimbo mona na ofunga la siège na zana 150 maman 25 bana ba jeune 25 ba garçons et ba jeune donc na zana 100 personnes siège ezalawana tous les 2 semaines to zala na ba réunion tous les 2 semaines on doit ça tous les une semaine ici mbate ponga na zana zonga poto donc on ça tous les 2 semaines réunion ezalawana na ziebi on a zo préparé donc tout est déjà bien en place. Jules était ma moulouba, ma sœur chérie, s'il te plaît. Nana bezo pe sanga ba kiss. Nana bezo ba kiss, so na ba kiss bilamba ko yipe sanga ti bilamba le ki de jebele. Donc nana bezo ba kiss et ça la nga bien. Donc voilà, au tete là qui m'a fumé nazana bezo ba ombia, otini nga ba ombia nanga e uta Allemagne et ya. Otete ko bosa ngate. Les filles nzamba ba te la bino le la bino, boza la bien bino nyonso ki mena nzambeza na bino et to kutani lobi Priscilla. Là la pongo le ki manuela la ki bo mwasi. Les policiers là tout ça la rendre na manuela na kamoka parce que mon tabon a été ni mon cousin pique ma kuba démarche mabe John fa lingi po nini po akanga John bilamba Letisa pesa John bilamba so bo boy na te lobina akanga John bilamba ninga zana ibike so akanga John bilamba te libala yena John esili siko mon tabon o ba fana na libala salité même dans 5 ba vana ba ngote maminge ni yona ba ko balana Letisa ninga zana na John ata da 20 ba uzalaka na bangote bazana ba na avenir te siko mutabongo ke comparer ba nina ba nanga bana ba légitime bande bobi ke même ngata na vize men noko nanga pa ozana valeur ba ke mwana noko mwana nga mwana kasi nanga sibaki papisa nga mbongo libala même noko nanga ta lobiki na fungule makolo bono ocha noko nanga oyo ka sonite bobi ke za sonite pour magina funguli makolo mena libala ya mbonga mariage noko nanga mona eti noko nanga ibika ke mwana kasi nanga zwizeni ba nyukutu yake tui obiki za sonis ba nyukutu la obongo noko no tata no ayebike yo Letisa boti bana 5 ba osiboka na bana 5 bo mutamela ta jite obiko ka ta sonde ne no zo bazim ngana okima no ba mami bo mona kina siba kiti na oteko siba na mbali il faut ka soni tuzo bazimi nga zo zema bata bono yango to na zo azimi nga na kima kipo bono ba kompaki na oteko fungola makolo ndini yoka sunte oyesa papa bino ofungola makolo ndo moi bo tutatami mutafungolio donc oka no sonite donc oboti bana nyiso to fungola makolo oka ta sunte ke zazema bata ali ko papa bata ona mwana nga mwasi ona ange lete yo déstabiliser vie bana nga te libola mama bano bakufa lobi libola mama na yo bano bakufa Letisa Rosalie na kufa zika suna moto apondu Rosalie na kufa kuma piki maka atambola kama boko ulikuwa tata bino mukabe omoni le Rosalie akota mabele yanga bana nga ba bakoko na bango yoka ndenge elengi yoka na bota na libala maboki na ngabiki na sibaki na mobile na nyukutu na mobile na nko mobile na zaka suna matele na koti se mona kata na fandi ali na bandi ko yimo ko manjua ça c'est ma femme ça c'est ma femme ça c'est ma femme wana sa ko siba mobile ngo ba ça c'est ma femme yo le siba yiso bongo on ba ke ça c'est ma femme oh moi si nanga ça c'est ma femme oh yebisa nga bongo na sa ko nyikutula enfin ba ke c'est ma chérie
Mais ça c'est ma femme. Na ça ko noko de soko ko kakelo ko de beti tout. Comme mon amati mon akiti. Ça c'est ma femme. Mon oganga yo. Ngana gangi sambalo abali sanga. Na komisa le boma pa bali sanga. Ya yo komisa mbali banani. Maboma o banani babala. O komisa mobali ngoma no abali yo. Timeka so boye no yo lobite. Zoba ki jingi libola mama na obano bakufa. Bano bakufa Laetitia. Bano ba batar bakufa bango nyonso ba batar. Bazanga batata na maudire bango bakufa po ba batar. Yo comparé bana o baboti na libala. C'est na matuma tina finga na mwana o mama seyali. Kamara no wana mususu na mankanga moista wana pe ya liso tenga malokwa satonge. Moista yo liso satonge nyema mnoko lokwa kizengi. Tala ye choko lokwa muntu apakoli yombo. Yo moista yo tala mnoko ta liso lokwa satonge. Liso baluko kwa bekenda boe moista kizengi lokwa bampula vewe. Nyama imbécile. Yo comparé, yo Priscilla, yo Manuela, yo ozo liboma, Nathalie Milo la belle sur liboma. Asiba John Elengi. John alia masoko ken musuni, na ole misuni, veju misuni, ntata tabakwa. Alia presse misuni, ntata tabalia Manuela. Yo balia yo la 24 ans. Mobala comment ko siboti lo la abala kaote. Yo comparé ba no ba bata ba boma ba ngba kufa, libola mama na yo. Boma ba no ba kufa Laetitia. Bana ba bata ba kufi ko comparer moi. Tanga na modi ba no iswa ba no epwani. Tout à fait normal faut zompo ba ba bata ba la batata te. Yanga ba bana libala. Wani lo ato modi réseau te pwani ni. Ta ba ko na monsi ba protéger bango. Baza protégé par ba juif. Pour ba bala ba pesa mbongo libala. Yo ba no fo ba kufa po ba bata ba za mo pepe. Même ngamo na ko loka ba izwi bango. Mutu nyonso même na internet nyonso ko loka bango. Yango bukena bota mona Stéphanie li soko munelo ko appeler mona libu munelo misu kenda bota ta Stéphanie misu boye. No kwa kizengi wana mususu wana mine mabodo libola mama bana salite bana ba batar ba kufa bana wana maudire bango na maudire bana ba kufa. Yo ko comparer bana na yo surtout Arisiana yo ko comparer Arisiana mwana nga aibini banika libolo mwana muke déjà ibi question na sali kaka. Quand je mange ça sort ici, quand je bois de l'eau ça sort devant. Aibi que quand je mange si ça sort ici il faut toujours laver avec l'eau. Même quand nettoyer avec papier il faut que tu mets l'eau. N'apprendre moi na qui a 3 ans même aux yeux papier longoli il faut que tu passes avec l'eau. La récession de l'excès papier bah non il faut que ça passe de l'eau. Quand je mange maman c'est ici ça sort ici. On a dit oui quand tu bois de l'eau ça sort oui devant. Quand tu bois de l'eau quand tu fais pipi tu vois qui je vais nettoyer ici je vais nettoyer avec papier ici avec papier après avec de l'eau. N'apprendre moi na kitoko tala matako masoko mineni yo zwi moi no mwana no na kuba kangama piki me azanga lisoko ka lokwa yo masoko ka lokwa Shaka Zulu oui masoko na biza kwa mbombo lokwa Shaka Zulu tala mwana ngande apanza na bassin mwana lisoko muni mwana 3 ans te da bloka 5 à 6 ans libolo mama yo comparer mwana na mwana bana nga yo comparer mwana salite wana zanga tata na mwana nga o babali na libala Manuela imbécile bola mama na o il bolo no nyama lekana na vie. Moi ça les quand on y rage les ça là ko pour zoa vite non il pas vérité Manolo zoa vite rage na finga na la ki se na blenga na boma libala ni Manolo ko boma libala o baba nga mobile nga selanga mariage à 32 000 € a somanda aibi na minjo so do carbone ngam na bénéfice alingi ko to carbone te pour ngam na bénéfice ayo ko comparer nga na yo ko comparer nga na vie. Manuela j'ai l'argent je vais acheter maison au Congo. À quoi apprendre yo qui est moi si qui bon moi c'est oyo qui Graxia Joyce précise lobini munde na siko sekini il faut nous apprendre fille oyo bande ko lobby na yo expliquer bien makamba Priscilla coup de toutes les façons on expliquer bien on peut apprendre on arrêta na ko expliquer bola na zoba wana te libala bato tondimi on s'en fout chacun sa vie Manuela yo sa Chantal au vivre te na vie ngam na tinda ki yo sa la vidéo lelo nzo ba so ibite libola mama no depuis lobi to yake ofo sa vidéo ngane lo na pousser muntu no atinda po sa vidéo libola mama na yo oki libola mama no na ser no wana libola mama na ye ngam na pousser bino imbécile fi mo arata lupemba lobi to ya no lobi no yo na moyi yo lobi no vando na moyi yo fo mo na bureau na Kishase o ka so mo ni na leki o na vie o sentir on ba faire kini ba parfait zoya ba dote gabana ya ba tout dans un 33 ml 50 ml 100 ml ba parfait comme zoya grave tout
Sonia Riquel, Kenzo, tout ba parfait zoya na Kinlo. Tout kuta na bino na décembre. Manuela, rendez-vous na Kinshasa qui a bâtard à rata vie. Somata biye ki Kinshasa tout monde kwa mami ngeni ne ba kuba na mode. Somata biye so uzai moi so vivant na l'état te. Tana moi so bakata ki mbonga l'état. Bakata ki ba moitié. Manuela bakata ki moitié mbongo. Na l'état no moni mbongo ni ba bombe lake moi ozwa bondam. Polia po aussi ça moi ça vivant na location l'état. Yo comparer ngano yango bote ba bâtard ma bata. Imbécile. Imbécile. A bon attendeur salut les filles na tikili na kolala. Lobisser na nga Fabien Landula na ko bossa na raté. Fa e balandula wana mami na nga na ko bossa na raté toujours maman Guylaine. Maman Guylaine na ngai. Maman Sophie na zozo au te benga nga s'il te plaît maman Sophie. Grâce na benga au lobby. Nan